Congo na Congo, totalaka Congo na Congo. Made in Congo. Congo na Congo. City a danger. Oyango boya Congo na Congo. Ako ngumela te ya kolongwa. Shongola e Congo. Shalom. Bandeko na biso baolanda biso partout na monde ya Congo na Congo. Bisika o union soto zwami bandeko na biso mage mukili nzamba sala yango diferan. Bamisusu tozana bonjour, bamisu bonsoir, bamisusu bonoite, bamisu good morning. Donc presque bisika nyonso boza na tondeli bino shalom pe lipamboli na kombwa Jésus bisika yozali. Na yebi tosangana ki awa tonga tolobela par moko eza très important. Tonga tolobela ka tina makambu et tellement ngambo mabala. Nangana lobela 5 ndenge ya génération to 5 ndenge ya vantage ya mabala bongo afato kena nyonso wana to salama un petit prière Seigneur to pambolio musantu na Israël ete nalana pousa na lobela peuple na yo ngai na limwa meyo monana au nom de Jésus na kombwa Yesu amen. Ça va bandeko na biso nyonso oyo baza bisika bafandi ta mususu Baroloba azoloba me makamongo azulong wap. Tozana livre 1 Corinthiens chapitre 13 verset 13. Bible lobi maintenant les trois choses timères, la foi et la charité, l'expérience mais les plus grandes des choses c'est la charité. Ah Bible lobi ezala makamu misatu o nzamba lingaka. Bible lobi liboso ezali kondima yami bale alobi et parole liboso beza bolingo yami baleza experience et yami salt eza amour mena kata amour oyo bible lobeli eza blakite nina lobela 5 makambo etali makambo mabala pour le loto sala ba problème mabala frère nina bisande ko moko boyaya ozana avantage soko bali bien 50% pour memona lula soko bali pe mabe na vie eza na avantage ya 50% pour memona li felo. Tozana batu lokola mabala premier libala toala libala moko bolokola ndeko moko boye frère moko babengi Samiso na sœur moko Daila peut-être biso no toyebi histoire est-ce que tout fanda pena to lobela bien likamba frère Samiso na sœur Daila est-ce que libala na kati wani zali pwezana mutu sako loba libala za mingana biso est-ce que libala ni za na kati po Samiso yazo permettre azo ba la sœur Daila mais sœur Daila azo ye pas Samiso pour intérêt intérêt na ye ezali aye ba mona mobale makasi ezalaka wapi et pe ami bala tikala ko lia mbongu bisika ya zalaki pour te permettre ye akweisa Samiso wana première libala première libala deuxième libala tozala génération libala lususu ya mwasi oyo ba bengi mwasi oyo ba bengi Herodias lokola mwasi ya Herodi. Herodias bibe lobi Herod asali feti na ndenge na ye. Me Herodias aye kopesa ide bazwa mutu ya Jean-Baptiste bakatango. Tozana sokta baswana baswana bazali. Bamso baloba me ndeni ni papo otake ka basi. Tozapena mibali. Tozana mibali mususu bazana kata Bible bazana ba generation lokola ba pharaon. Nakoyebi sabande ko poba comprendre Pharaon akufa kala mais esprit a Pharaon ezalaka tililu tozana batu lokola ba Daila bakufa kala mais esprit a Daila ezali tozana deuxième mubali tozana pe na mibali pe bazala lokola ba Jacob bazali Jacob akufa mais tililu Jacob azalaka kaka nzambi ya pambola biso tozana troisième na zokota ba mama tozana libala lokola basi ba lokola ba Sarah babengi Saraina Saraine lokola Sara basi wana bazali bandi kubozala poto bwana France bwana Amerika bwana Canada bwana nga bwana Afrique partout basi wana bazali tuzana troisième typique ya basi na lobi 3/4 basi to ape na basi lokola ba Tabita Dolokas bazali et 5e tuzana basi o bazali lokola mwasi ya Pilato o ba bengi lokola Judith po azalaki mwasi ya Pilato a se parne mobali na ye po akota na ba problème te na zongi na liboso na mwasi ya Samiso
frère sœur Daïla et pas Samiso. Sœur Daïla a une pensée à idée, idée na yezali a intérêt. Le plus part yana mabale belé le loto mon ezala ba problème. Mobala bala moi si a longola ye, a zo a longole na Kinshasa, a longole na Angola, a longole na Katia mboka na Tchela, a memie na Canada, a memie na France. Mais le cola moi ça ça qui n'intérêt à komaka kana France. Tanga komika na France a moni minda France, libale koufarate et koufi. Yo bala ki ser Daïla. Et nous avons la sœur Daïla, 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 deuxième Libala, tout ça, Libala, tu vas le col à Hérodias, moi c'est Hérode, ou bien ça, tu vas le bala, Mubala balaye, Mubala balaye na mongo, Mubala salaganyoso, mais moi, souana, hôtelaye, yende mouta posaka Mubal. Na ba camarade mobile ba yebi pena ne ko na biso ba posa kayi oko sutuka pe na ba na kata famille ya mobile ba bi ah na na okende tazana ba camino pele mazana mwa sina posa kayi le baso na bazazo poser mobile abi oyo ko sala soko sala ngote e ko simba te le baso na bazali baso na to bengi bango lokola basi ba lokola be Herodias. Azo tinda mobali na yeba kata mutu a Jean-Baptiste po Jean-Baptiste akufa lotoloba soke Herode abongola motema te Herode soka akele li felo pona mwasi na ye c'est ça eza pena basi ebele bakomema mibali na bango na li felo na ikolobela toza pena mibali mususu bazalo kola ba pharaon. Il y a un pharaon, pharaon yo karate, pharaon teti, pharaon za mutu monga za a zo boudé à Tanzambe. Batona bazali, hein? Il y a un bazali, moi sa bala, moi si, moi sa yeba qui est bien. Aki moula, malamu na moi si, na minute pour avoir sa moi si, yo yeba angate. Moi sa le bi, atana komanza, maton tangale komanza, mais sale le côté. Au mona moubala sala mamba, nko! Mubala sala mambuya ya yanko ya kanai to sape na mibali lokola ba Jacob po Jacob ata bali Rachel abal ata bali Leia abala Rachel mibali ona baza omoni bina mubala fana na Canada afana penana nde kwa mwasi na ye mais a permettre ko zwa nde kwa mwasi na bandi ko bima na ye mibali ona baza bazali ata yo osali tu baza po. Et ça, c'est un esprit. Il y a mon papa. Tout ça, peine na le bille, bal à père Kitoko. Tout ça, ma balle à Kitoko, ma balle à des alliés. Tout ça, battu le cola. Libala, il y a le troisième bolimbisa. Il y a le cambam. Libala, Saraïn. Sara, Oazagi, Sara, Kobagi, Saraïn. Sara, Andimi, quand tu as mon balle, il y a. Appel, ça y est, pas une agar. Pour me permettre, je ne sais pas, je ne sais Tala, nina bisande komo kwa, ezala biloko musuba kabate. Yango moni Pilato, ezala biloko musuba kabate. Yango moni motoyo nakata Bible, Potifar, ao yebisa, abina Joseph, abio moni ndakunanga, badiamo kozwa, ba mergi kozwa, ba bato kozwa, kasi mwasi nangako meka kosimba te. Yango biloko musuba kabango te. Mais ça n'a pas si nous sommes kaba, bakaba mi bal na bango, bakaba ngo pona ni. Oku kaba pe mi mobali na yo, pona ko zanga, ko batela mobali na yo. Oku kaba pe mobali na yo, na nzela ko trahi mobali na yo. Oku kaba mobali na yo, na nzela songisa mobali na yo. Koma bino bofana na France. Mais makambu nyonso boleki sakana mobali na yo. Fami na yo nyonso na kisasa bayibi. Koma makambu yo leki sakana mobali na yo. Oyeza ya secret bonbo tonga bosomba lupango bonde famongo nakata leta koma batunyo so bayibi bayibi ango sara lo sara ndibi ko kaba mobale na ye ko kaba mobale saka to kaba ye pute mwana mwasi musu sala na bimana mwana mwasi musu ko kabeza la bandege bele ondiba ko kaba mobale na yo ozo mobale na yo mimisa ye na miso abantu ozo mobale mimisa ye mutamabe comme c'est le cola satana. Mobali na yo aza na droit koloba te. Ba mbongo ye bimaka, sutu likama mbongo, mbongo abana. Mbongo abana, mbongo abana eluka ba problème.
nyonswana ezapena baso bazapena lokola Sara a permettre na ye ayebisa mobane mobane azo tungisa ye mobane libi me yo zo kipenga tena mamba lettre très sain na lobela mamba chambre mobane be otika bien so mono bima bima na yo mama o sutuka ezabli o msuba kaba anguti mukola okendi omone komi ma papa mona asuta kangina bisakana ke e komi ba pasteur ba prophète ba sala ba prière moi zona ana kisi moi sana za ndokite andokite yondo kabaki oyebaki teta ngolobaki c'est ça to zana batu baza bongo lokola mibali pe oyo bazali na niveau baza lokola pe ba Jacob nabi Jacob jamais akoyoko zala na mwasi moko Jacob faza kana basi mibali yango muni conseil na opesa yo na ba jeune obino na bobalité conseil na opesa yo na ba frère na babalité babala nanu mwasi te nde muko mususu boye na kota frère mo boye na mboka Luanda abenginga abisika papa na ana posa na tuno likamoko loko za prophète na tuno likamoko za nini o twale nga na soki mwasi na nga za kandukite panda zo lo babongo babota dia de bana atuna ka motuna wana va faut zo tant ya ko tuna nzambe faut zo tant ya ko tuna nzambe faut zo pe tant ya ko servir moto ko sala na ye engagement pour zo sala engagement moko sacré et engagement moko ya libela et engagement moko soko sena ngwe rere bomo ina yo e baby ya ngona détaillé le lenge ya 5 typique oyo babengi ya mabala to zana ndenge ya mabala mususu na lobeli mabala mseza lokola batabita dolokasi omona mobali moko abala mwasi mwasa naza mama na semera kabaka ezana basi bazana dongwana kokaba azu mobali na coupe moko akomisiye na ba pantolo akomisiye na ba soulier akutaki mobali mobala zaki na niveau moko boyase ma travail na cela travail mobali pa komi na mutuka c'est ça tala basa kitoko na société donc oyo bazaki pena akuta mobali ne lokote mais ba travailler et qui a commis na niveau mobali na ye a longwe na Afrique a commis pe de tazini na nzela na ye c'est ça basi wana bazaba alokola ba tabita dolokas ata lobe azalate mobali na ye ba nakukanisa kaka ye nakata famille na kukanisa kaka ye kata kati na kukanisa kaka ye ba tabita bazali esprit a tabita ti lelo ezali sikoyo mitala na tongwa lelo na mo ezotaso na sali yo zana ngambu nini omitala nanu yo moko bien aimé ozana ngambu nini est-ce que ozana ngambu a Saraïn oyo azo zwa mobali na yabi malibanda yo papa ozana ngambu a Pharaon oyo ka batute otala rapé batute okipa apete o nyo so kosalo sali ozana ngambu nini ozana ngambu a Jacob oyo okoko bala obali yayo obali leki to ndenge ozana ngambu nini omi ma deux autres na kata famille ozana ngambu nini o soit omitala ozana ngambu ni daila mama po latiki toko to boite ko mozo kene na mubala bato sala engagement o kene pona ba fiera nini po zana poso zwa mbongo zakati na maboko ne mutu ka to lupangu to yangwana ozana ngambu nini oza daila to zanani to yo zali Rebecca to ozana ngambu nini to yo zali ona lobeli awa tabita dolokas o mobali aobala mwasi abali mwasi ata mobala lali motema neza pa mwasi wana mobalo bibelobi oyo azo luka azo zwa mwasi ya malamu azwi bonheur nzamba pambola biso lelo wana tozalaki mwa awa na mwa exhortation ezanga ndeko na bino prophète Jean Didier de Dieu bishop na fani pena na ville Luanda na yaki awa tozana RDC nazana ime na yaki pona mwaya traitement ya mwana mwana tungisa maki na nzela misu me esengaki na leka na mission Congo na Congo pona kotalisa pe batu mwa par moko pona mabala me soki ozana posa ba priere ozana posa ya kotuna basen na nzambe yo mutu kotali bala kosala erere te po boma libala na posa na ba probleme tika na biso eloko moko kosala na erere te chaque mois sina mobala zana be rare me kubongisa mi balé fo bozana ba parrain bozana ba cadreur o ba ko encadrer bino je crois to zawana soki ozana na posa conseil absence wana na ba problème mabota
ba problème ya musala ba problème nyonso yebia maladi tozana disponible be tuluka ba sene nzambe oyo baza wana ba ko prier pour na ngana za disponible numéro na ngezali ya WhatsApp oko gravango obenganga ozuangai e nafani na ville ya Luanda nafani na retunda kamama ba oba ili retunda kamama so obenga numéro na ngai ona sale la keza plus eza 244 927 07 61 21 et ça plus 244 927 07 61 21 tant on so benganga okozwanga na za disponible na maladie na ba problème na makamunyos benganga to sala prière bongo awa nazana numéro nazo salela awa na RDC pour que bien il pe direct numéro nanga ezali numéro awa ezali ezalo kola 080 plus 243 85 19 22 849 plus 243 085 19 22 et puis 849 wano benga numéro ya awa ou nazo sale la awa mais soko grave ba numéro ne somi balé ou zwangaita soit na imo to na WhatsApp oza libre kolo apambola yo kola pambola chaîne ou ya Congo na Congo. Et comme musika penzambe apambola ba journaliste nyonso ya chaîne oyo ezamba apambola ba technicien nyonso et nzamba mona yo loboko nzambe visiter yo kulela na yo nzamba bongo lango koseka e mawana yo nzamba biotsango koseka et pe oyo zangi nzamba pia yo na profitiser pona mwa oyo ezala mwano ya faveur mwano ya miracle mwa oyo kosimba mbongo pe mwa oyo kokuta ne loko zoluka lo les ala favorable pona yo au nom de Jésus amen.